Nemeli aza papa nduti abénéficie. Opesi nga intro, eh. Oseki kaka komasa papa nduti abénéficie. Ombale boa. Charles Lebron abénéficie, oyo benga Shenge. Charles Lebron abénéficie taka moto areva James Bond, mais Charles Lebron abénéficie na makambo nalobi. Mon ami Gelo abénéficie, oyo benga Abra Mignon abénéficie. Yo bakomi na okala osepela de point. Mon ami Gelo, ah, mais yomisaka bakombo wana wetele. Yo bakomi na okala osepela de point, oyo bakomi na bango olingi okosimisa mbongo ya Kongo. Liboso bane nani? Jean Papa Nzuzi alipasa anzuzi timbani mwa malamu ya mwasi. Jean Papa. Napesi timbani mbote. Ozomona, donc liso na beti oyo tu ya Albert Devon otantisa kome mafuta kizola, ministre ti mokolo asuka bango na papa na ye, papa na Niakos na papa mafuta kizola. Mobutu apesi bango grâce moko, apesi quartier mba Delvo, tobengaka Delvo komo ya mutu Albert Delvo, ye nde mafuta kizola, le métier là. Apesi papa na Niakos kota ya Limete, quartier mobimba komo etikala mombele nde papa na Niakos. Papa basali trop kolongola biso, kozongisa solo basuki ya bara, kozongisa solo ya patron. Kala patron ayaki mesure ya luketu tia na libumu, mesure ya luketu tia na lokolo. Papa moto akosi patron boye. Papa mbaza influence na ye ati muzika na miziki Wenge Muzika, Roga Roga ya nini kuna, Extra Muzika, Viva la Muzika, qui tout le muzika, c'est Papa Wemba. Papa Wemba emene ake kotanga na campus na bamanda Chebwa na université, batangani na po emene aza parmi bachanteur oyo atangi kaka na bapatron. Emene na école primaire ya ndenge mbuta alekaki na classe moko, mais ayaki ba moko na ayaki ba moko na Son Excellence Obemi Nako, ayaki ba moko na général Col patron Venise, azalaki classe moko na sero na Son Excellence Muzitu, Adolphe Muzitu, mwana classe na bango. Atangi classe moko na président na Son Excellence Evariste Boshab. Donc emene akotika musique, bacamarade nika bata kombo camarade na première primaire ti sixième primaire, ve Chacho Mbala, moto abandi diama liboso ya bato nyonso. Mais soki ayaki mpe mayele, azwaka, ayibaka kaye. Soki koyiba te, azwaka kaye ya master na ye. Master nyonso atikali bamboka ye na kaye ya master ne banzembo to apesanga mpe bokulu, apesa mpe bokulu banzembo ebelebele asalaki ya master na ye. Me bangonda master yango nani? Lijo Kwempa. Yango mokolo akendaka, bayelaka Lijo Kwempa Papa Wemba bisi no camarade ne moko mpe oyo emene azwa banzembo ne ebele azalaka. Yango Lijo Kwempa ntango akotaki, papa lakisanga ke oza emene ya vive. Ekitaki, aniati ceci cela, baeredi bazalaki, basino bazalaki, mais ceci cela moto etekisaki viva, moto ebimisaki te baveredi to babima ceci cela nzembo ya Lijo Kwempa. Donc papa mbaki na vision, andako banga bastar te. Et puis ye andako oyebisa bastar barevi na biso redi bayilo balijo Kwempa, boya na ntina kolongwa te, boya baleader ya disque te, baleader ya album te. Soki osala album, sala yango awa toyembela yo. Yango nayemba trois album ya redi na viva, de album ya stino, bamege ngoi, batania, batania na ngai ye. Mais apparemment makambo wana esimba suta. Et puis ndayaki rassembleur banda kufa. Omona mpena moto lokwa exemple, je prends l'exemple Héritier, asali album na kati ya Maison Mère, vie na ye mpe nso nayembi, apparemment etikala mingi kaka na clan vive. Mais oui, ce sont des exemples à suivre, faut tozongisa yango, eza bien. Eloko folongwa. Okolongwa te, osengi kala mpe asalaka ntango asanteke nga premier drummer ya Wenge, Roger Moseki wa, j'espère Roger Moseki wa, ntango asanteke nga premier drummer ya Congo, mais nasali mpe ya nzembo, mais table alingi te namisa album nde akendaki seske molenga, nde akendaki kosenga Verkis ke banzembo na ngai yango nangi nalongola nga Friza po table alingi namisa album te. Nde Verkis abisaki nona amonaki de petit moko mokolo naka nabongisa bampli nazo na Kinshasa, bazoyemba chorale moko impossible. Babisiki nga bamema mpe bagrand kale, grand kale bango bakola, mais nalingi bango bayembelo album oyo. Nde petit yango ayaki nani? Pepe Kali na Papi Tex. Nde ve de Noël abi non, masa moko mpe aza na kitambo, José aza démon. Nde bazwaka ve dilu, bakomi na pire bakuba. Ata babimisi album baseske molenga, Verkis pa profite na Pepe Kale ayembele na komitunaka. Mais na komitunaka, Verkis akomaka yango, etushaka mindele yango ntango ebimi kaka bamakala. Nakometunaka Nzambe o, nakometunaka ye, loposo moyindo euta wapi? Basango batelemilaka ye ti ntango amaya makala. Cardinal Malula abengisaki même na ndako, abisaki kosala so banzembo ya boye te, etushaka bamindele. Makambo mabe tu motu mwindu, malamu kaka mondele. Satana botie mokila biso, bino angelu bino. Bozomona bato wana kala baki na mwa bolingo moko na ndenge na bango. Lelo na musique na biso mpena eza susu te, or ezalaki bien kala. Omona oyo akeli apa, oyo ake concert, oyo azotambola na bana, oyo eyaki bien. Lelo ekoma réticence, ekoma mwa trop, mwa mabe. Ekoma bapoison mpe. Bapoison mpe ekomi poison. Poison eza poison eleki sida na sida, eleki poison na chair. Mais sida, mpo ozwa yango, faut mwasi yango alingo, alia yo mbongo, ofuta hotel. Soki mpo ofuta hotel, mikolo aza barègle na ye, ozeli lisusu, ozeli lisusu, ye azolia kaka mbongo mpo ozwa yango. Sida basombaka yango, ozwa. Mais poison ezokende na jus, emo na 1000 francs ebomi na 1000 francs ya koka pamba oke. Est ce que yango nde eza la madesu na fufu malewa 1500, ok, otala moto ake, tala moto ya monene. Olia hamburger. Ah, ok, biloko moko moins cher, ok, mais sida cher, mpo ozwa yango. Ofuteli yango. Ofuteli yango te. Mwasi mpe mokolo so akosi yo nanu mibali. Ntango ozolingana ba okomi lokola église nyonso, biko mèche esilaki, congélateur alinga soma mpona kermesse, akoza na sida. Mais tala bambongo azobimisa bimiso yo kaka, vie pesa ye, vie pesa ye. Mais poison na 1000 francs, osisi mpe ji yango te, verre apamba, ok. Donc banda mokili mpe koma bongo, bato bakoma na mwa réticence, kobanga. Mais bamusicien, musique ya kala na musique ya lelo, bavie ya kala babetaki mpena miziki mpo na miziki, mais lelo tozobeta miziki mpo na mbongo. Wenge akoti miziki business, moto nzembo moko akomi na mwa campagne. Bénéficier. C'est beau, mais soki mbunda echange rythme, tochange mpe kobina te. Tokomi na sebene, ezoka na rumba. Wenga ye na miziki ya business yango, baFally, baFerre, bawata, bango to balandi bave na bango Wenge, bapapa chéri, bawera. Nzembo moko mona moto akomi na makampagne, nzembo moko moto akomi na Limete, nzembo moko moto atandi barange. Ozomona bavie kala betaki miziki ya voix kaka na ozala musicien. Yango bavie kala mona asali bayemiki wakana, mona asali 30 ans na miziki, banzembo ekuba masomba 190 ya $600, atya yango na pante mpo câble eza mabe, botindi alemba kotindika, soki epela, ye moko apelisaka yango. Ozomona longo lelo bavie na bazwi na mbongo miziki te, mais bango nde babeti banzembo ya kafu. Mais ti lelo comme œuvre etikalaka œuvre, baœuvre yango ezocompliquer, baœuvre na biso na babar baza kaka. Kosinspire na oyo bango. Na babar baza kaka, banzembo nango ezanga mabanga, ezalaki kilométrique te, nzembo ezoloba. Lelo kutongo kosinspire kaka na bango. Alors, c'est très bien dit, merci beaucoup. On va entamer un autre sujet qui vraiment ferait la chronique en République démocratique du Congo. Mais laissez-moi dire un grand merci à Yannick Bongondo, mon directeur, quatre femmes au Bali. Azola na biso place azali. Bienvenue Mangwata, hein? Bienvenue Mangwata. Mobali. Boya Mbindo. Ani Chintu. Voilà, mobali Ani Chintu, la première ministre, salutations à toi. Ah ben, nga système. Bienvenue Mangwata, ok, donc ngai te quoi. Donc ozana nyongo na ya kobenga. Ya bongo te ya kobenga. Voilà. Alors, toni tozwa vie na yo par rapport moko ya baporte parole omeli na mosala, oza bami badoyen, makambo ezosalema oyo Sankara de Nkuta na bandeko ne Pi Roger, Papi le Prince. Yo étant que moto oyebi makambo yango, analyse no ezali? Nayaki touché ntango batindelaki nga bavideo, nayaki touché. Nazwaki chance ya kobenga Sankara po nga nayeba 24 ans ou 23 ans na boulot oyo eseki ya tout sauf ça quoi. Naboyi olongwa Wenge Maison Mère. Nalingako mingi. Nga so naza Cristiano, oza Messi. Soki oza Messi, nga aza Cristiano. Namonaka baguerre na biso, lobi nga lobi esalaka bawenge na biso bien. Soki otiki nga, yo oza te, ntango soki omona mwa déséquilibre ekota quoi, po ye mpena kote mona bagarre, kotonga bagarre. Et puis vandeki mokovi ya mon frère anga akangisa bato balobaka nsima bamusicien na bawenge toka ba 80 80. Bato mpe biso bakanisa baleki biso, mapoeta biso de apoeta biso de aussi toyebi boulot. Donc nalingaki mingi azala, nalingaki mingi azala biseke tout sauf ça. Abinanga te, ye eloko te akoyokisanga soni te. Nga bino kosala yango te. Nakoki namona nepi, nakoluka mpe Pi Roger, nakoluka mpe Papi le Prince. Omoni makambo mosusu tolekisa yango na TV te. So babeti bato ogangi ai te, moto akotuna aza te. Nabeta liboko na mire, so otingangi ai, totuna likambo nini? Donc esala nalingi te ndenge awumeli na mosala, alongwa mbala moko Maison Mère. Omwa lokwa atika vide moko boye. Nazosanti nga nde na kokwea, kasi mokolo Cristiano alongwaki, Messi succès commencé. Donc nga mposi baguerre ya makasi kuna ye. Ye bayebi ke bagarre ekotonga. Mais faut tobundaka nde tobundaka mpona lokumu ya orchestre na biso. Tokóma na biso na badébat moko loyal, tofinganaka banzoto te, tofinganaka bafamille te, bana te. Eza kaka bacritique moko normal ya ndule po ezala. Donc esalaki nga mpasi, esalaki nga mpasi, mais namonaki bamasa na ngai, Papi le Prince na Pierre Roger, bagisaki mpe rapide. Ozomona, donc fallait badose, basala nde basali te. Keta so moninga atindeli voice, ozwi, opanzi yango. Obi lelo monusu akoma kobanga. Même nga, soki obengi nga, tosoka lisolo moko ya flou na voice, nalingaka te. Même na appel boye. Ekoma lokola bapreuve. Tomona mpo batantine na biso ya basi ya bachroniqueur, lopala bango sosi nango voice, ekomi lokola nazwi yo, asala yo chantage. Moto asali yo voice aza motu non pire yo osandi ke bon na baorchestre nyonso, mutu batonga na monde oyo koleka Jésus aza nani? Batonga na Congo oyo koleka président Félix nani? Batonga na mboka oyo koleka ex président na biso, président Rais nani? Donc soki olobi bongo, eloko ya Jésus abi ngai nzeta mobesu, batumbaki bino, kokauka, bakotumba bino. Totongaka bapapa chéri biso tu, baRoger Ngandu, bario, baPi Roger batongaka mpe Wera eza nango. Mais président, faut batongo so batongi, otoyeba bafoti no ndenge nini oyo kaka critique yaka nini. Faut yebaka autocritique. Soki mozo osala yango te, biso tu mpa tozalaka, totongaka mouvement, totongi BCBG, amonanaka te, personne morale ya BCBG, papa chéri, totongaki mpe aya ndenge leader. Bango balingi basa eza nango. Eza nouveau, eza te. O latino batongaka via mofleri o, mais est grave, batongaka na bajos. Ntango balongo, tomoni yango te na baG5, tozoyoka te. Elakisiki mama soki banda kobeta, to baki na kati. Olingi omonake leader tu batongake. Toza na livre, émission moko ya livre ya kotonga, eza oyebi émission adoyiwe. So omonaka via musicien bakata kala, koluka no émission mosusu te, livre yango eza. Talaka émission adoyiwe kuna, oyoka malamu ya président ndenge batya na poche ya kotoboka. Bato tu kaka bazobeta mpenza na France, mpo ado asalaka émission na France, azobeta émission na France. Fiko botuna ado mokola kotuna bango bongo okomaki ya ndenge, mpo awa na bandele eza mosika. So mpo bungaki Moliere ngelekiso boye, oza wa ndenge nini? Kote babetaka te. So tuni kotala bino, ayika mpona mosala nanga kaka tuna bapai ya Shaniki te, basali 50 na Shaniki te, Shaniki ekufi, bibende bateki, nani aketa Braza? Est ce que yo nde oza boye? Bon, wana na baselon bandeko. Batongaka président, maison mère. Kolakisa ntina bavoice esala. Nde balobaki ke non, bon, nde Sankara fala alobela plus concert à l'17, mais akoma ne plus kokumisa. Sankara asali 25 ans soki 24 ans na maison mère. Neti nga na karibu nasalaka na ye, na makambo tu nasalaka na ye, c'est Wera. Yalekaka kutu na degré ya kokumisa Wera, ekoma tina basani ya Wera. Mpi Ojesi akumisa mbeto ya Wera, Papi le Prince apesa dra ya Wera bambote. Ngai nayebaki me babiloko ya ndako ya Wera, bapesa yango bambote, elobaka yape na besoin ya mabanga. Ye apesa me bafourchette ya Wera mbote. Asala tu mpona président na ye. Eza neti nga nasala tu mpona mokulu sege akotela mokulu ni susi, ata Fuji, ata Roger Ngai, ata Rio, ata Kibensi. Nga kenda abebisa CV na nga, nga kota makala mpo na papa chéri. Sikoyo dela longo sikoyo nasasu neti nde so nazwi 100 minutes na nga, napesi 80 mpo na papa chéri, 20 minutes napesi mwa divers masolo, nabeti makasi makasi oyo. So nabaki nabeta kaka bato bandaki wenge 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 wenge, toza baéducateur ya basi, na kokoma limité, na kosala monotonie. Mais tani nasali oyo na papa chéri moko azwi abénéficie. Ah, nzoka alaka boye, ah, nzoka tesa azalaka boye, nzoka delende alaka boye, nzoka bazwaka ye boye. Na Wera abénéficie, ne meli aza papa nzuzi abénéficie. Opesika intro. Oseki kaka komasa papa nzuzi abénéficie. Ombale. Charles Lebron abénéficie, oyo benga Shenge. Charles Lebron abénéficie, taka moto areva James Bond, mais Charles Lebron abénéficie na makambo nalobi. Mon ami Gelo abénéficie, oyo benga Abra Mignon abénéficie. Yo bakomi na okala osepela nde point. Mon ami Gelo, ah, mais yo bisaka bakombo wana wetele. Yo bakomi na okala osepela nde oyo bakomi na bango olingi okosimisa mbongo ya Kongo. Jean Papa Nzuzi alipasa anzuzi timbani mwa malamu ya mwasi. Napesi timbani mbote. Ozomona, donc liso nabeti oyo tu ya misiki ya kalo, nani akobeta? Vraiment. So natikaki kaka BCBG, Roger asalaki boye, jidele non, nabeti masolo ya Wenga 80, moi 20 nakete na culture générale. Napesi congolais nyonso na bato bana na poto bazwi. Ah, pourquoi babengaka nga? Pourquoi lelo mwasi ya Ntesa alobaki vi ya mobali na nga Ntesa d'alliance? So ngo oyebango, luka mosaka. Ngai natesa, nakenda miziki nete naza mpuku, mais tala recherche na ngai nasali oyo basalaka te na bachroniqueur tout ya Congo. Nana osala, nana koyeba nga. Donc eza nango problème. Nga nakozala makambo nabetaka awa, makambo nabetaka, nakozala ta porte parole ya Lwambo mpona yebi ya Lwambo. Mais vieux Joski, famille, mokolo nakendeki, bayambi nga ya kolela miso ya Chaka Kongo. Leki naloba nanga nini, abi ya na so ti tokoli ne alobaka te. Vieux Joski alingaka ba TV te, mpo toyeba vi ne boye, toyeba kilo ne boye, corps ebembe ne ekóma na kilo oyo eza yo mosaka ya BCBG, eza contribution napesi. Bapine to epasukaka na koganga te. Cela n'empêche pas à ça. Mais oui, asala soki 25 ans, apesa 20 oyo bakombo nyonso, afule ye modèle nyonso. Soki mwa 2 minutes atangi nkombo ya ndeko ne, ya camarade na ye bomwana Fally, mabe eza wapi? Alors, s'il y a pas. Bon, ngai nde natanga émission, na bandaka so nake na Fally, natangi Ferre, natangi Héritier, donc nasalaka mabe? Baza bamusicien mboka na biso. Soki biso totengi bakombo na bango te, tozala nani? Roga atangela biso bango? Tozala na DJ Rafat atangela biso bango te? Biso moto kopesa valeur na bato na biso. Voilà. Alors, yo kasi mwana léopard to mwana lion, soki aleki bo alata, toyebaka nde elamba na ya tata na bango. Elembo toyeba oyo ya léopard, oyo aza mwana lion, oyo mwana mboloko. Voilà, livre à conjugaison, tozo continuer émission, bolanda émission kitoko. Je suis sûr. Bazongana, bazala ndenge bazalaki, esala biso bien. À partir mpe Sankara mosusu asalaki oyo nga nasalaka trop. Omoni, oyo nasalaka mpa bemelia, oyo nasalaka mpa babram, oyo nasalaka mpa bashai, bato bakomprenaka te, bato bamonaka neti mosaka azotumba bango. Mais neti oui, neti. Est-ce que oyebi? Apparemment neti yo tira trop na Emelia. Est-ce que oyebi qu'à partir ya bémission nasali, Abraham asali combien d'émission, Shai baketieli combien fois micro, Emelia combien fois kotieli micro na bato nyonso? Omona, nazopesa bango impulsion, naofina bouton poussoir ya vie na bango, mpo bokenda na image moko ebema na Congo awa. Bato balongwa na BCBG, babungaka, balimwaka. Or nga soki naye na idée mosusu, bato balongwa na BCBG, faut boyeba bango. Ntango nakokende na bango boye, bango mpe bazongi na micro, bazongi na bapage. Lelo okende tala conseil pa Jonga, mais oui, Emeli ale soki abeti na lempela, succès fou. Nga nakende na bamission ya kotanga bango nga. Obanda nde korecadre bango na makambo. Ezosa d'une manière ou d'une autre. Ezomona, Dieu fait sa grâce à qui il veut puis quand il veut. Ndako ya te totyaka couleur ya pembe, locataire moto atya couleur oyo asepelaka nango. Nde na ntango bakóma misusu balongwa kala, nde lobi na Trace, natali, namoni Fuji, naluli ngabi: "Ah, Fuji, ça va? Trace, ça va, mwana papa chéri." Ta bato bata Fuji na Trace, yo se sengo nza mingi ya Fuji, esengo nza mingi ya papa chéri boye te. Ta baotala Jidol, oke concert ne plein, azomaka banzembo ya mokulu na mokulu, abela banzembo neti. Esa fierté. Esala filolendo ya nani? Siko biso na bakonge tokanisa so moto alongo okese fo komisa ennemi mpo osala président plaisir. Non. Mais eloko nini pena? Nga naboyaka politique wana, parce que papa chéri ye moko, papa chéri ye moko na banzembo na ye so azoyemba omba, eya lokola testament ya bato to balongwa mpa na biso. Jesa ayembi Jesa osalanga mabe, sakoko Jesa, Jesa zongi na ta. Donc biso nde toza censé, so moto alongwi, tokomisa ennemi te, mpo aza so na 1000 francs mpa na biso te. Mbanda azali oyo yo yaka na 8 heures, ye mpe ayaka na 8 heures. Mais soki ye ayaka nde na 8 heures te, aza mbanda te, aza mobali ya mwasi no ya kala to neti nga naka na mbanda te. Donc so ozwi mwasi te, o mwasi ya mosaka te, mwasi ya mosaka ya kala, mosaka mbanda fo yala yo yaka na 8 heures, nga mpe nayaka na 8 heures boye te. Yo bengaki na 9 heures, nga mpe nabengaki na 9 heures. So si toboyana na biso, akomi mwasi na ngai ya kala, nasoki bainjonction pane te. So asenga 1000 francs, naza nango, nakopesi na compte ya nostalgie. Alors so mise eza longo na ye, aya koyeba neso mpa na biso te, akotia susu kaka te, mbongo tokozwa, tokopesa na biso ye te. Mpo na ntanga akomoni, fo tobanga mokili mpo ani ye moko papa kolo kese azotanga bongo. Soki yo kolo kese te, natali Qu'est-ce que natali Ferre. Reproche à Natali Ferre, natali Ferre, natali Ferre esaki bino na émission na yo que un jour tokokama ata mosusu 20 tonne akoyemba na dynastie to akoloba bia dynastie. Totali mikolo 20 tonne, tous les émissions azosala, apesa chance na dynastie, azosenga kuti so botya ye epa yemba. Onga na bandaka idango mpa na bino, bomonike futi balandaka bino, bozominéglige pamba, bozominéglige. Or lelo Ferre natali asali abi biso tous les 17 septembre tokende concert ya Wera, nsima boya mpe yanga le 7 na casino. Mpa na ngai eza message capité, mpa na ngai eza esengo. Sanga ta so osalaki publicité na contre publicité mbala moko na biso wana, obeti mutu boye mpo mutu azonga azala. So misusu bacomprendre yango mabe, inter akomobimisa batumba ye neti bongo. Mosaka alobaki wana, obike bongo, alobaki nanga mona seki na pale, abi bakanisaki ngai lokola na voyageaka mingi na ntone. Soki batumbi nga, bakokende voyage na place na ngai. Namoni na Guinée, nabengi pilote, kiti ndenge ke vide, bake kaka te. Donc. So bato bakole bazokanisa soki ofingi Mosaka nde ozwi place ya Mosaka. Tolingi politique ya haute toi que je m'y mette. Non, mutu na mutu aza na chance na ye, aza na ndenge leader alingaka camaraderie, baforçaka te. Vraiment. Alors Mosaka basalaka boulot na bango bien, bango trois. Oreprochaka Emelia nini, Emelia? Te, nga Emelia wana na question bana poto babe totuna. Noko Liasa ebinaka na kanda te. Nga azalaka rancunier te comme nanga Blanchard. Blanchard elobi soki pembe te boye te, eloko ya pembe ya pembe. Nga mpa namonaki mabe ka moko, abomelaka bato oyo batikali na boulot na biso mosala, atindaka baleader bakóma mitema minene, bayina bato baza na kati ya boulot. Un jour bokosalanga mpe kaka boye, hein? Kobengaka Papa Chéri collègue, eloko ngai na ye toyokanaka te. Yango wana namonaka liyele bato bakobenga Papa Chéri collègue, ça passe, mais ye te. Abeta lisolo mo. Vientoni akobenga Papa Chéri collègue, ça passe. Tata, ça passe. C'est le boula tata Masela. Fonde. Fonde Makaba, là ça passe, lesi administrateur wana. Mais ye azalaki personnel na bango, akobenga papa soki Alain Mpela oyo akuta abenga Papa Chéri collègue te. Bakomi soki ekokana, mais ezokokana te. Yango président Tchad pa moko avandi boye, bavandi na Biden, Baden, Joe Baden. Joe Baden. Ye mo mpo abenge collègue, ezobanga banga baprésident, mais asali ngai ya Tchad bule bakokani te. Atokomi président nobanga soki opesi mbote mwa akobosana président Tchad, akobosana aza ni mokongo te. Mpona apesi mpe Joe Baden mbote bakongo, mbote. Ya lusine. Azali mokongo te. Donc bato tu bakokanaka te. Motu apesa yo grâce, Lias ayaka. Ntango ye alobi aza parmi baadministrateur, bacofondateur ya BCBG. Te, ye koloba te, testament Wenge yaka te, lisaponge batanga. Abi ya BCBG ya 4x4 te, ya BCBG. Balongwa. Papa Chéri alongwa ta bakaboni yake, bino bolandi ye, boza na vision na ye. Ngai namonaka moto abandi koflatter baleader na musique, ezalaka Nokolias ndenge ezali ye aloba papa ye nzala esi na zamba, bapesa ye suspension mpo mokulu akota papa ye nzala esi oyi mpo toloba bongo wana biloko maréchal Mobutu ozomona. Donc nga kaka mwa collègue nalingaka mwa gratitude ezala. Mokolo namoni koloba ni mingi, achange mwa langage, natali pa Blaise Bula na j'avais aimé l'émission, andimaka mokolo ayaki président na ye, atika ozwi collègue mpo yayebi nde ayela. Naboko expliquer ka yaka ntango aye teka chaînette bakini oso sango alaki mokolo esi bayebisinga oza chanteur, chaînette nsima oza chanteur, chaînette ya quartier sewa madiaba te quartier nde okolonga biloko ya manda. Andimi akota mpona kolonga biloko ya manda, mais na manda andimaka manda te. Ozomona, omoni, nakoloba proverbe moko boye mpo emeli acomprendre nga bien. Tobendaka mai na toilette, ezalaka mpona biso basumbi ya liboso te, mpona kobatela kilo na biso na mosumbi ya mibale. Bocomprendre nga? Mai tobendaka na toilette ezalaka mpona biso basumbi ya liboso te, eyaka kobatela kilo na biso na mosumbi ya mibale. Akoyeba ke non, a Mosaka azotambola te mpe chaînette ya or, mais diaro abimisi awa vie melakisi ko mwana deuxième fois akobenga biso biso. Tala, mama moko aza na botour, kisi moko azosala boye, azobaka tu nzoya mobimba, vie ozosumba mabe, vie mpona bokaki kaka mai te. Elukeli problème. Donc ye aza motu moko akoti toilette, abwaki mai te. Et puis moi yango boye, ata salita bien ya diarrhée te, mais pulupulu, mpo diarrhée bakomaka nango na toilette, mais pulupulu, pulupulu yaka neti ya envoûtement, otya bagaz, so osali gaz, osumbi yo moko ana bebisi ye. Donc ye azotika pulupulu nde alala te, alala te. Eza emele nde nazoloba, alala te, emele aza papa. Donc ye azotika maloba mabe trop. Lelo toza na danseuse atikala colonne ebeba na Canada mpo na kiteti na ye, azala mwa reconnaissant. Nga famille asebenganga Mosaka, Papa Seka alobaka elo te mpona mundu ya Samson abinga te, botuna emele ayebi te. Donc bano tozobomba, atika tobomba, azwaka mokulu camarade ne te, azala mwa reconnaissant ta mokie na bavocal tout, bavocal tout azo bavoko tout azobeta chez Jonga, camarade nanga, atinaka Jonga masalanga, kasi tokanga babalabala te, aso mpe lupango na veni na biso chez Jonga, bavocal tout abetaka ya Papa Chéri kaka. Donc quelque part Papa Chéri, ngamona eloko namona kani badaida basoraya te, lelo aliaka nika na nsima Papa Chéri, mais alingi Papa Chéri te. Donc faut andimaka. Andima ekosala erie, tokobenga beta na BCBG te. Yango mona bimisa effet placebo na biso soki ebungila wa. Voilà, alors. Vous comprenez comme ça, c'est Mosaka qui part dans le défenseur. Voilà. Parce que moto azobeta masolo ya papa chéri ya makasi boye, bo mokolo nakopesa Ferre mbote boye te, ye tomoni akomi kaka fe. Voilà. Oyo ya 16 jours, président maréchal apesaki domaine présidentiel de l'Nsele une année, ati frais ya gouvernement na compte na ye une année, abengisi ye babale, babiloko to bazolala kuna. Asisi à part wana, abengisi responsable ya Olympia une semaine, aya kovanda na Nsele, atala ndenge makambo kozala véritable yakele. Message nini okopesa na bajeune oyo baza na avenir to avenir ya Congo alobi na bapratique ya bongo? Ngai nakutanaki na ba yango oyo yango auta koloba te, nakutanaki na bana électricité. Bakutani, nazosalisa rétroviseur na ngai, babukaki, nabandi kopesa yango cours ya électricité. Picha olakisa biso yango. Nakobwakelo, nandopesa yango cours ya électricité yango oyo, nandopesa yango cours ya électricité, schéma 1, que tous les prix, tous les schémas ezongaka schéma 1. Nakotindela bino tous les schémas ezongaka schéma 1, mais tous les schémas 1 ekomaka tous les schémas ezongaka schéma 1, au schéma 5, au schéma 3, schéma 6, ozonga schéma 1. Naexpliquer bango bainstallation ya parent oyo eza neti bosali awa. Naexpliquer bango technique ya kosala ndako na 2 jours, osala filature, tubage, encastrement, et puis osali raccordement, jonction, nsima osone na même jour. Ebisaki bango, soko oke place, omoni oza na maître te, genou na yo nde mesure ya prise na yo, moto ya libele na yo nde mesure ya interpretaire na yo. Nazoexpliquer bango mpo nazwi kupa bajaponais na bayango kaka mpo courant na Kinshasa, basi bango mozongisa ya Brigitte tiaka epeli, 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 epeli. Yango bateste na poche mingi neti mese kuka nalembaki nango, papa chéri, zwani molimo oyo nakomi na papa chéri, mais napesi cours électricité. Natali bana batindinga, bana bazobina, mosusu bakosala barapport. C'est triste. Yango moni bamikonzi baye bango, soki abele aprofiter, akende kozwa soin étranger, mpo kala opération appendicite eyaki lokola nzadi eyanzi yelelo mona ya césarienne, onde bapanzi mpo mwana bilaki nde na examen te, atangaki malamu te. Nga bakolasi bele nazokende te, tokalo na musique lundi ti lundi, oye na distingue na nzembo na biso kombanga barecto verso, oyo tolaka na répétition ozalaka te, okende boye. Otanga eni, mais kende na baIST, kende na baISTA, kende na bauniversité na biso ebele, bazobalikoma na matiti lokola banyoka mwasi na mobali, bato bazotala bango. Mais ndako otikaki bato bandako quelle classe? Yango moni lelo bato ebele bazovide amaîtrise matière bien te. Okobisa salelanga lettre moko boye, demande d'emploi, akoki te. Yaka awa, salelanga bosisi na électricité, yaka awa, toza na studio awa, salelanga schéma ya studio oyo. Tout un problème. Sengelanga compteur na SNEL, sala tableau d'équilibrage, yoka biloko ya ndako, compare tatatata, équilibre moko ozwi phase. Bon, so mosusu RSTN, po tous les cabines okende okutaka bakoma RSTN. Soki obengi ta somona électricité mosusu, RSTN elobi nini? Or RST eza phase, N ne neutre. Babi soki phase ekotaka, tous les phases ekotaka na fusible, fo fusible eza élément protectrice ya ndako. Soki courant sur tension, ye moto akokata, aprotéger babiloko ya ndako. Mais neutre akotaka na fusible te. Neutre alekaka partout mpo aza eloko ya SNEL te. Na suka bakangaki na câble moko na cabine mpo eza eloko ya Régie des eaux. Yango omonaka na courant phase eza, oti singa moko na pompe, eloko eza eloko ya Régie des eaux, mwinda epeli ese bapecho ya lelo oyo. Moto ayo bana bomusicien, ayoka barecto babomba somo, ayoka barecto verso, ayoka bashula ezali. Nakokende Gabon, nakuti papa chéri te, natuni na wenze, bango tuni testeur eza na pince, na bandi mosala. Voilà, matière ezali. Eza, mais peut-être bela video chik lelo ayebi classe akendelaki te. Okokota na ndako, bavandi na mwasi, azoki mosala, bavandi na mwasi, mona ye na devoir, tuna mama na bino, tuna ndoko na bino bongo. Yo tata asisa na ista, yo tata sala ta plan ndako, oyebi te. Vraiment. Mpo na nini chik na baboîte omonaka mingi, baboîte baconseil, la plupart baétudiante, baétudiant mosusu ya basi bazozwa bataxi na basasi, au contraire azokende Bandal, matemi kotala Njili po atemisa bacamion ya personnel. Donc tozocomprendre. Na famille bayebi aza na home, ye azorégner na ye. Yo mwana classe, oza na premier graduat, osalaka te, babijoux ebele lokwa mosaka boye, otuni 12 000 dollars, azwi wapi? C'est un sérieux problème. Azwi wapi? Yango nasengaki même na bakonzi na biso ya mboka. Mpo na comprendre, bakoka Selembao te. Soki ozwi mbongo, oyebi koyiba un jour, sala effort, ozwa tanda mwa futa ya Selembao, mais sala na climat kuna, mpo mino baso kotika Selembao kingo ekale. Selembao ya kote nini? Kote ya prison. Ah, ok, na Makala. Eh, Makala. Biso akoma Makala te. So akotika lelo, boévacuer ye, boévacuer toka biso tu bongo, otiki biso. Natuna moko, boévacuer yo bongo, biso tozala, otiki biso. Babikaka na kopambola, soki abika na kopambola. Akomi. Nga nini na prison, so koseka moto azoseka bakonzi. Voilà. Omona 16 heures, babengi biso, toza nga petit bale to la vie, babengi biso, tosesi bango physique, tozobeta bango bale. Soki akamera ekoti, akomi na VC, mais vemi totiaki bilobi. Donc yana si bakonzi, soki oyebi bambongo, soki oyebi ke oyiba mbongo, futa ata na Selembao, ata dengo banda kozwa ata garantie, tia kuna, mais eza na climat. Soki okoti, ovanda, bazokoka Selembao te. Na banda na nini, so bakangi nga, voiture ya ministre eleki nga, ezoleka, ezoya nsima na nga, bapeteli nga klaxon. Natali boye, voiture ya ministre, napesi gauche, baleka na droite, namoni babeteli nga klaxon. Donc c'est vraiment baleka na droite te, baseka na gauche. Bon, nakimisi sikoyo droite, mpo tozaka na gauche na droite wana. Napesi gauche, boboyi, naleki so na droite, nakei na na mabele, na telemi, cortège eleka, cortège ezoleka, dernier jeep ya basoda ya police ekomoleka pembeni ya jeep na nga, banoni ata jeep na nga makolo boye, tata ti bayebani ati rétroviseur ekwei. Esi mwasi na nga, bo soki nalandi bango, natuti ministre to natuti bato, batuti nga, bakokanisa nga mpo baza na mbongo, baa bakonzi. Ntango président na biso Fatshi akotala na état de trop, akolongola mpe ministre mosala. Toza na bapresse, eza na baembouteillage, tosali nanu bapresse yango tout te. Président tosala yango malembe malembe, azwi mboka na 2 ans, azosala yango malembe malembe. Topesa chance, topesa temps. Yo ministre, soki oyebi ke okenda mosala 8 heures, longa 7 heures na ndako. Kende avant. Kende avant. Soki oboyi, bosoli na réunion moko, basali baministre to baprince yango, bapesi na ndako. Soki otambola, otiango boye, oleki biso kaka, okemba yango na mosala. Soki oboyi, bosengaka na oyo. Voilà. Wana tikala mpo ndenge bazingi kokuta biso na baprince te, kasi basali baprince moko boye. Soki okomi na bandi, omoni bote, ezobwaki yango pa, ekomi ti pa yo okende ok, mpo mokola so na ndenge na tuti ngai nde banga bakanga ok, eza bien te. Toza biso tobala mboka, totambola ndenge mboka ezokendele male male malembe. Bolingi kokutana na biso te na nzela. Lelo tozoyeba te, na ambulance pilon, na baedingwe pilon, ministre pilon, corbillard pilon, tozoyeba te nazotikela nani nzela. Vraiment, na ngai natuta po deke batuti ngai, nasali perte $100, efreiner ngai journée mobimba. Mwana bimeya te, natikili ministre gauche, aboyi, natikili droite, aboyi, neti biso so alingaka gauche droite ye moko oti, natikili gauche droite, ekoki te, bayebi tutanga, ministre ayebi te, basoda kosala yango mpona nko. Or yango na kosenga na bakonzi na biso, surtout na ngoni chapeau na premier ministre na biso, papa Sam, nazosenga ye mpenza avec tout le respect que je vous dois, mokonzi, na réunion ministérielle na suka, oyebisi baministre na biso: cortège na bino ezokisa biso soni. Likambo eza na cortège, bino bokopene. Alors botiaka na cortège bachauffeur na basoda bana nsima oyo baza ta na diplôme d'état ya pamba, baza na mwa sens ya humanisme, bayebi mwa valeur ya moto. Mpo soda akanisaka, soki basoda mingi ya biso ya Kongo bakanisaka soki akomi soda civil, akomi masuwa na ye, akomi ennemi na ye, akomi va-nu-pieds na ye. Non, soda moko na mokili, na monde, bazwa ye mpo anda koboma bato bien aza te. Soki obomaka bien, biso apesi mondufu, tolongola munition, mpo oyo oyebi obomaka pambapamba. Mais soda to bazwa te mpo abomaka te, aza te. Omoko bazwa ye, ako bazwa, abomaka 50 personnes na Ngaliema Bandal, abomaka 30 na Yolo, 70 na Brazzaville, yango bazwa ye akoma soda, aza te. Soda bazwaki mpo okota matière, okengela mboka, ozala na susi, obatela biso. Soki nga moto akobatela, otuti ngabo, soki mpe natutaki bato, ministre si aleki na ye. Botiela biso na cortège mwa bato, basoda batanga ta mokie, aza na ta mwa sansa bomoto oyo oyebika abomaka mingi, akotaka mpo abomaka mingi, tika na camp. Voilà. Le message est passé, je crois, le ministre ya EPSP, monsieur Tony Mwaba, je crois, ba bêtise à Befou, ils ont lisusu te. Ministre, landela bana classe na yo, bana classe, batikala bana classe, basala makambo bana classe, ils ont pesa biso soni parce que toza na besoin mboka oyo. Nga na bino, to tosala d'état. Na retour na biso d'état, tonosala masolo ba item. Ya, yo soki association nini? Nga boye boye. Mais eloko ne koma, donc oyoki mama classe eza te. Oyoki makambo ya classe eza te. Bazozonga na classe, aya nde nga na retard, retard nyona na zema Pierre aomona classe na bango. Voilà, alors on va terminer. Masolo classe. Baquestion eutaki. Boza espoir ya pays ya lobi, espoir de demain ya bino. Bandeko na biso ya diaspora batindi biso mituna ebele, entre autres batuni Mosaka oyo répondre bango par rapport à mituna oyo: pourquoi bandeko ya basi balingaka bandeko ya basi ya mibali te, bandeko ya basi na biso balingaka bandeko ya mibali? Eza eloko moko depuis la nuit des temps. Biso tozwaka na mwa influence moko na famille mwasi wana eyebani mpo kanga liki pungupungu, fo tya mwasi oyo eti so eza neti famille mwasi, fo kanga bango kozala na mwana bango eyebani. Ngango mpe elenga semo nafani monata mare mpe bandeko nde mpe baye famille na biso, eza nango loi ya nature. Mais bandeko basi na biso fo basalaka mpe mwa part des choses e mpo bayebisaka biso te. Kote nanga mpe epesami mwa mingi ti oseka fufu pesana mpo famille na mpo uta mpe uta na libanga. Bazali neti ya ngai semingi na bino aka bongo, bauta mpe na libanga te, mais mingi balingaka kaka famille na ye. Omona soki mokolo ndeko mobali, famille ndeko mobali ye na ndako, mokolo biloko ebungaka na ndako, natie chaînette na nga, ye moko atiango ebungisi yango, natie chaînette na ngai atoyiba eloko ebungaka te. Mayebisa leki no atongo bomila ye awa te, mwa bapesi yo ticket, oyebi olala, bapesi yo ticket, mais ye leki na sisi classe asali makambo tutu. Natali vie na mosu mwa prêtre ana Londres, akomi nabota bana boye, nasala boye, napekisa 17 famille na poto, 12 ya mwasi na nga, 5 ya kote na nga. Ngango naseki te makomi nga me mathématique epesa faute, 12 kota na mwasi, mais mathématique nga te, mathématique eboye déjà. Balance ya déséquilibre. Soki poto obenga leki na yo, mokolo obengaka mwasi, roulage, mwasi aka roulage, akangi kote moto komoleka oka te. Normalement ye leki na yaka mibale, mais kote baka 15, mwasi aka roulage so eta. Akangi koto, afungoli nzela. Sala so bike yo otali mwasi na nga, biso moto otalaka ngo ezala kozobokola mwasi, abokola mwana mbanda na ndako. Donc ava yo papa olefo tuna mwana so aliaki comprendre. Donc fo salaka bo soki ozwi obike no toko famille na nga, so napesi mwasi na ngai yebaka silikaka onopesa sa mwasi no ayeba netika mpena na pale nazwaka. Soki namoni eloko moko ezangi mosala na mwasi na ngai na pale, so eloko ezangi mosala ekovanda te, oyo ekepa na nga, oyo mpe mokolo mema mpa na yo mpe mema nga aza bongo. So bamibali yango toza mwa rare, so bamonaka neti kaka sepesa mwasi, donc famille ya mwasi na mwasi bongo ya yo. Voilà, question mosusu ezali: Mosaka alobi nini mpona basi oyo bakontrolaka batelefone ya mibali na bango, basi oyo basasalaka, batiaka mibali na baenregistrement, peut-être mobali ayebi te, akoma koespionner telefone ya mobali? Mosaka en tant que livre conjugaison. Te, wana kui conseil ezalanga mosika te. Namoni réponse wana mbebo na yo, telefone ya mobali. Namoni yango mbala moko, telefone ya mobali eloko nzunga nganga. Soki otalango mingi te, nzunga nganga na ndoki, soki otango mingi okufa. Même ya mwasi mpe eza nzunga nganga. Ya jo balinga mwasi no esimba nango te, asalaka bamessage moko soki okontola oyebi osepesaka makasi. Tobanda so jeudi, abima mpe na ye te, intertention kofuta mbongo badocteur, akona hôpital Kinshasa nanu te, examen akende. Est-ce que mwasi na bakosala téléphone, peut-être ba réseaux sociaux, bakosala réseaux sociaux moko te mpona koéviter baproblème? Mwasi na mobali babina fo téléphone basalela moko fixe oyo ya ndako, apa fixe oyo ya ndako nga moto aza na makambo na ye. Omoni bakala yaki bien, tension yaki bapatron, malade ebeleki bapatron, lelo malade ekoma na tombola. Lelo koma omona mwana moke diabète, omona mwana moke. Donc mambo bebi bebi bebi, fo tobatela oyo totikali nango, bage oyo totikali nango, fo tocontrôle yango. Alors soki oza motu moko oza émotionnel, kolingaka mpena kotalaka telefone ya partenaire no te. Zwa mwasi nofandisa ye. Ngai yanga nayebisaka ye: mama, ngai nde vedette, mosako oyokaka nga, ozwi chance ya komaîtrise nga. Navanda mpe nazwaki mpe ebele avant yo, mais bakokaki ngai te, tovandaki te. Mais yo makele tutani, makambo raisonnement evandi kitoko, yo tovandi, batelanga nga mpe na batelo. So babi mobulu eza awa, prime yango eza na ngaba, donc nakokende yango 20 fois, yo nano okomi na point te, mponga babengaka nga, balingaka nga, basepelaka na nga. Nga nde Mosaka, nandimi na vaa na yo, nandimi bote te, basi mokili nakanga ngo nakinela yango yo. Donc bolingo balongolaka rétroviseur, ozomona so bato mosusu te, omona kaka oyo mwasi na yo malamu to mwasi ya mokili zwango tiango mpa mwasi na malamu to mobali ya mobali ya mokili tiango mpa mobali na yo, mpo bosuka kaka bino mibale boyokani. Eza kaka neti na kati ya parquet, so bosomi lupango, communauté de bien, makambo na ndenge yalaka. Nga na mwasi toyokani keno mama kotalaka yanga te, nga mpe natalaka ya yo te. Boyokani deya bien na. Soki baza teti oyo tozobelaka nango, okoma changer code chaque jour boye te, mpo oyo parmi noka babuzoba nga, mpo motu nyonso tomata tokita mwasi. To mobali nyonso ya mokili, so babengi partenaire ne deux trois fois, esalaka bien te. Soso lia liso na soso, omona lokola batie liso na mungwa to liso komi na mabele. Okoni levo te wana mpona bamama yamba ye nimero no batyango na kwa balabala te, yo moto opesaki ye yamba. Ozomona, donc zwa chance yango. Bapapa so babaki zwa chance ya mwasi batiaka na ndako oyo alingaka yo koleka yo ndenge olingaka ye. Bovanda to aza mwa mpe na mwa fanatique na yo moke. Alingaka yo makasi. Soki babozwi mwasi oyo otya na ndako oyo bazwaka bolingo lokola match, Cristiano soki atibi, Messi mpe face azongisa, tokokuta na po ya foto. Soki ozwi kaka kute na libabe ya mwasi oyo bazwaka bolingo lokola match, lokola Barcelone ti Real azongisa, okotambola na ye asali bonga mpe fona sala. Okotambola na foto na nzela, petit oexpliquer na bato bayebi ti bolingo na bino te. Petit basalaka mwasi ndenge ye nakuti na bar, bolobela tanga omona mwana mutala, mwana moke okomisi obakisi ye age, oza mobali wa ngai te, aza mwa moke, okobisi makambo te. Donc ozomona basi akomo baza na kolakisa yo sia, batanga mibali batanga yo e omoni ko oyo tunanga mokolo ya mobali na ngai. Wana ayesa mobali na ye. So kuta na libabe, otikaka mbongo te, mama na ngai ye po totika mbongo te. So balia banisamisa makolo awa, mafumbwa na gwa fumba, lia lia, banisa makolo kwa mobali. Tala bafoto na nga kareketaka mpa na biso. Soki ndenge ezwa yango, kanga na kisi naye momona banobuma te, bato tika mbongo te, petesila totamona peti na nga. Soki akumbaki elongi na se, oningi moto akoki na likoso, bakomona kwa David, bakoso atombola elongi, biloko esili. Nga nazobanganga boyi. Baleke bango baye bongo. Azokotisa kaka, azosoka nyoko akolinga te, atikeli baninga bango bana ekila te. Mibali batika mbongo te, bazangi ekila, basoka biloko, asala nyoka oyo akolia te, atika baninga bakataka yo mposa kosanza alie pilipili. Soki makolo, soki kosanza ebakisa mi atie likala na litoi, basanzaka te, azopesa masolo ya toilette, azolia na ye. Voilà. Donc bolingo ekoma lokola match te. Ok, je suis sûr que bandeko mpe ya diaspora balandi biso, bazwi baréponse na bango mingi na Makambo bolingo nyonso, Adam na Eva te ya biso yango. Salomo tanga bazali puta te po aki na 1000 basi, ani moko ya 365 judo. So bino lelo amano susu après 3 ans. Yango wana bando pekisala azali kuta te. Te, me babiloko tu baaphrodisiaque, baproduit to makasi oyo tomelaka, bamibali bamelaka mpona kobima na basi, bayuta na nzoto ya Salomo. Bamogombo boma mama buka mingi ya bavoisin mpona na kotongama, boma mama komona so mama mosusu tumbaka leson. Voilà, on va terminer pour Mama buka kaleso na ye biso buka na po buka ya ye kanito na buka na biso ya yo. Lukuta bato bateka bakisi yango nasi petit moko oza lukuta. Soki nani totekaka boma mama buka kaleso tumba kiti, me basi bazolanda lokola soso baya biso te. Ye moto ozoya mwasi aza te, kaka bakarton bamomema boma mama ngai naki boma mama ngai naki bomi yo mama. On va terminer aujourd'hui avec Mosaka, ça ne finit jamais. Buka kaleso ye mutu alaki coupe na se, ati coupe kaleso te, buka kaleso bakombo eza mosu eza nini? Buka mbeto. Buka mbeto, luketa yango nini? Okobukila mbeto, bamenise babeta basete, batia biloko ebele, leka kokufa ya botikali mito ya pamba, bakovo na bar. Omona jeune azomela masanga, frère ezotoka neti na reso mogombo mopesipesi, ayoko bakombo te, mosusu musonda, mosusu balingi oyo bakombo bino ti botya na plâtre. Eloko etikali Nzambe, eloko etikali kaka ko moto akufi, okekata sexe nyo ntina vere po nyonso ti bomeli buka papa tumanani moko moko musunda munini. Omona bina moto abi atenga balicence asala badimi abalupeti buka papa mama nasio bamure. Voilà. Kurekela bar otile bougie te peti non tika asala munini nzaka po kosala liboko ekendaka pa mwasi. On va terminer pour aujourd'hui. Bayelo na bougie ozoboya bougie, omona mama otika ça va. Ntango avandaki na bar, asombaki na ténèbre na molili omo otekango. Kutokomisi komona biso na molili abe bapeni bamasango basengaka bamasango soki eza banyama ekoya ondire kobeta bamasango mosusu yaka na turbo bakisa XL power wala senga ta ya butu zone bilima rouge jaune bakamela baye bazembe mpe bimi ya noir. Bokokufa, bokokufa, botikilaka Kongo oyo lebi mpona moto osala bongo akomi so na pied bongo sikoyo buka papa na. On va terminer pour aujourd'hui. Namuka bana bamakasi wana banotambola na basi 50 na nsima, mokolo omela bakisi wana batula batomaka na karton makasi na mogombo. Yo somona nganga aopesa moto kisi, ye mwa aza na mbongo ebele, asomba mapango. Te, banganga ya Congo edi nani komi nani oyo ya poto edi nani? Copperfield. Ala baimmeuble États-Unis oyo ya Congo nde monaka na kaluka apesa kisi ya Gombe te. Lokuta. On va terminer pour aujourd'hui, Mosaka. Satan ye moko prêtre aza na bambongo, angel lumière aza na baange. Bongo yo nini, ngango oza na eloko te, ozoteli ozokota neti na eteko ya mabele lisi, ozopesaka mbongo ya kisi ya mbongo ya Gombe. Lokuta, moyibi. Voilà, tosisi mpona lelo mwa basalutation. Eleki mwa bien. Qui a été, ça va, mwa basalutation esala bien. Na bacongolais tout, bacongolais tout ka baza bamasa, badiaspora, bato tout, tete nde maboko banque te oza mbota moto aliaka mbongo elala te. Peti nanga Blaise Boliki, Blaise Boliki, le manager le plus rapide. Napesi bato tu mbote, Bienvenu Mangwata, mare Ani Tintu, bato nyonso balingaka Mosaka, bapasteur, PDG Ali Maimona, Flori mpo masa nanga bomwana, napesi Flori mpo mbote, napesi ya Sam Sadila, mare Ono Lubaki. Numéro nanga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Biso nyonso le 12 oyo na village Chetemba, concert ya Papa Chéri. Voilà, le matin, Pichou Mansia et il y a Elvi Moulouemi, il était au four et au moulin. Et merci pour la réalisation, merci à Ridi Bontek et l'homme géant, Ridi Bontek, l'homme géant, Rebecca Kabongo, autrement dit Beka Style, de la part de Ridi Bontek et Mbote Mingi Place aux Ali. Et je tiens ici à remercier Bienvenue Mangwa Tanzoto Zanga Mbindo, donc Mutumowa Lela Bopeto, merci na Madame Naya Nichintu, la première ministre. Je salue le pasteur Clovis Fimpa ainsi que maman pasteur Doris Fimpa, First Lady, Bambote Belé, place aux Ali, sans oublier celle qu'on appelle Béni Kitenda la Queen, Diamant Noir. Ngabe na badisi ya Viki Fimpa na poto, ya Eli Fimpa. Voilà. En tout cas, ça a été un plaisir de te recevoir. Moi aussi. Surtout ça, ils arabe. Mais makambo tolobi mingi mingi eza toli, bao balandi babenda ya malamu po esunga bango. En tout cas, merci beaucoup, Blanchard Mosaka. C'est moi qui vous remercie.